Oh, Yakamodi Monan Zambi. Bien-aimé dans le Seigneur, Gamba Pambolanga yo. Après ce biso sous journée qui toko tongo ya lelo. Yango na zwi makasi na partager ngana bino. Passage biblique moko. Eko sunga yo, eko sunga pena na yo. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. La Bible nous dit qu'il a l'air de détresse pour la prier et pas une éternelle. Il a envoyé sa parole et la parole guérit. Bien-aimé, comment batona mokili tango balela ke pas inandande? Pourquoi tinda ki ozaki bozite? Pourquoi tinda ki ozaki bileite? Kata tinda ki lobanaye. Pour la Bible nous dit que l'homme ne vivrait pas seulement du pain, mais toute la parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Bien-aimé dans le Seigneur, que vous partagez nayo. Avant la banda, thème nanga lelo, ibosona nous n'a pas présenté. Kombo nanga fourmi, naza pépé sans force. Mais banda été, neba ko bomba vous allez bilei nanga. Zogande bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui te le disent fourmi, Namoni Joseph. Bible binzali zali kata mokili. Mais lui, il était magasinier. Kat d'Égypte. Aïbagi na volé ça va. Quand je parle de fourmis, na zongi na moni Paul avait ça na Timothée. Gardez les dépôts, ta parole, na Saint-Esprit dans les katinayo. Bien aimé comme on a frère Timothée. Léon a partagé na bino. La Bible nous dit arrêter l'homme, c'est l'esprit. Bien-aimé, l'esprit est à Katinanga, et l'esprit à Kobangate, et d'aller à Père, et d'aller l'esprit à confesser que nous sommes les fils de Dieu. Yoka bien-aimé dans le Seigneur, il y a le but Katinama commis. Alors, le but, oh, Yakoyoka Yesoni. Il n'y a pas Yoka Yesoni, Mokolona Soka. Pourquoi n'a Yoka Soni? Pour témoigner aux pesanga pema. Pourquoi na robomba batala wa yabaki na kopesanga? Boni boni bazakat na maladie. Boni boni bazakat na pas problème. Travers la parole. Yango dit que zo ko ezali ba solution. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Le pesa milinga na yo. Bibe robitan zo ka lopana nzambe. Kondirsi motema na yo te. Fongola motema na yo. Landa liloba oyo nzamba akopambola yo akopambola penga akopambola pena bandeko oyo nyonso baza na koyoka monde entier. Lelo ezali premier jour na chaîne ya YouTube mpona yeba na koteya naza koteya te mpo na esengo naza koteya mpo oyo batiaki kati na nga nakoki kokunda yango te nakoki kogarde yango te esengi naloba esengi naloba esengi nasalela oyo ezali batala na nga yoka bien-aimé dans le Seigneur. Lelo nazwi makomi na livre ya Josué. Tokotala na livre ya Josué 2 soki totali na premier verset toketu na 5e verset yango thème na biso ya lelo tozali kopartage oyo ezali mystère ya les deux espions. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible eza na koloba tango Moïse serviteur de l'Éternel ayebaki na kokufa. Bible lobi nzambe ayebaki kozwa Josué na place ya Moïse po Josué azalaki serviteur ya Moïse. Ayebisi Josué, prends courage, fortifie-toi obange loko te na kozala loko na yo ndenge nazalaki na maître na Moïse. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Bible lobi nzambe ayebisi Josué, cette livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Méditez-le jour et nuit. Yango mtu kidala récite na yo. Yoka bien-aimé dans le Seigneur. Biso nyonso tokoteya makambo moko. Biso nyonso tokoloba makambo moko. Est-ce que malobo toza na koloba?
est-ce que yo batindaki yo soki batindaki yo te bilime ata olobi ezala na efficacité te yango Paul alobi liloba nanga ekozala discours ya pamba te il faut ezala na démonstration oyo ezali ya molimo mosantu soki natelemi naloba lelo mpo nayebi ke aponanga mpo naloba maloba oyo ye moto atya kati na ngai ti oloba koyebi nga oyebaki nga te moto ayebi nga oyo akelaki nga ye moto abenga nga na nkombo na Timote yango lelo nazopartage na yo nayebi ke place ozali ntango oyoka maloba oyo okokomprendre ke maloba ezali maloba ya vie okokomprendre ke Dieu parle tato d'une manière tato d'une autre alobi na mokolo na suka eza na moto moko te akoteya moninga na ye moto biso nyonso tokotema epai na ye azali nzambe yoka bien-aimé dans le Seigneur Bible elobi Josué ntango azwaki relève oyo ntango Moïse ayebaki na kokufa Bible elobi il fallait bakata mai ya Jourdain kasi na ngambo ezalaki na mboka moko na nkombo ya Jéricho yoka bien-aimé dans le Seigneur Jéricho Bible elobi yango ezalaki un ville barricadé ezalaki ville oyo batonga yango ezalaki na entrée moko sorti mpe kaka moko okoki kokota kuna te soki bango bakotisi yo te kasi yoka makomi ndenge ezolakisa nga Josué ayebaki na kobenga bato moko mibale abengi bango bespion abi bokende kati na mboka oyo ya Jéricho bokota botala mboka yango ndenge ezali ebongo boya oyebisa nga yoka bien-aimé dans le Seigneur comment Josué atindi bato sa toyeba bakombo na bango c'est que comme mystère c'est que eloko moko ezali caché kasi Bible soki nazotala lisusu ntango Moïse azwaki na tribu moko na moko mwana moko mpo bakende koexplore Kana toyebaki bakombo na bango Bible elobi 10 ntango bayaki balobaki ke tokoka te po mboka oyo yango tomoni eza na bafils Anak bato moko baza ba 6 mètres ba 4 mètres baza bambinga biso tozobima liboso na bango lokola bamabanke kasi Josué na Caleb bayebaki na kotémoigner ke Nzambe apesi biso mabele wana ya solo ekolaka lune ya miel ekomi ntango Josué atinda lisusu bato bien-aimé dans le Seigneur Josué atangaki komba bato te bato mibale oyo Bible ebengi bango baespion kasi lelo mystère oyo ekoyeba na koyeba tokoyeba bato soki bazalaki banani yoka bien-aimé dans le Seigneur Bible elobi bato mibale ntango bakei na mboka na Jéricho bayebaki na kokota Bible elobi kati na Jéricho ezalaki na baroi kati na Jéricho ezalaki na bakonzi na bagénéraux kati na Jéricho ezalaki na bato bazalaki na importance ezalaki mpe na bato oyo ezalaki bato na mosolo kasi Bible elobi bato mibale bakendaki na ndako ya bato nyonso te kasi bakende na ndako ya mwana mwasi moko Bible ebengi ye Rahab mpe Nzambe atémoigne eke azalaki ndumba bien-aimé tala mwana mwasi oyo azalaki ndumba ye nde moto ayebi na koyamba bespion ye nde moto abombi bato mibale oyo Josué ayebaki na kotinda bakende koexplore Jéricho yoka bien-aimé dans le Seigneur bato bakei epai na roi bakei koyebisa roi balobi ezali na bana moko mibale ya baisraélite bakoti kati na mboka baye mpo baexploite mboka bazali na ndako ya mwasi oyo ya ndumba Rahab roi atindi bamessager bayebisa epai na Rahab ayeba na kobimisa bato oyo ayebi na koyamba Bible elobi ntango bamessager baye batuni Rahab wapi bato oyo oyebi na koyamba bana na Israel mpo bayeba ya koyeba kotala mboka yabi wi bato oyo ya solo nayambaki bango kasi ava molile ekota porte ezalaki ya kofungama bato babimaki bayebaki na kokende soki bolingi kolanda bango bolanda bango na nzela oyo ya mai yoka bien-aimé dans le Seigneur ndenge Bible eza na koloba bato ntango balandi bato mibale na nzela bakendaki na mai Rahab azwaki bato nzoka nde abombaki bango likolo na toa kati na ndako sambeto ezalaka kati na ndako nsima ya frigo ezalaka kati na ndako bachambre ezalaka koma Rahab mwasi ya ndumba
azwa bato mibale abomba bango likolo na toi mpe ntango amati na toi yoka mwana mwasi makambo akomi kolobia abike na yebi mpe toyebi ke nzambe apesi bino mabele oyo nyonso eza na motu moko ta kotelema na nzambe na bino kutu ndenge atiaki mer rouge asek ndenge boyebaki na kokatisa yango biso nyonso ndenge tozawa tozali na kobanga yoka bien aimé dans le Seigneur eloko ekamusi nga mwasi ya ndumba akomi koloba makambo ya molimo c'est qu'en réalité pour amataki na toi quand on parle de toi nazomona Pierre mokolo abandaki na koprier azali likolo na toi bible elobi nzambe alakisaki enveloppe moko ezalaki na biloko nyama moko oyo ezalaki impure ayebisi ebomango oliango Pierre ayebisaki nzambe ke bana na botama tina komi mokolo naliaka biloko ezali impure te me nzambe ayebisi Pierre oyo nga na déclaré pur yoki komona ngo impure te nayebi kovanda kotala obi o azoba makambo oyo ndenge nayeba yango wapi nayeba yango pendant le commencement nzambe atiaki yango kati na nga à travers un molimo mosantu na yo oyo atia kati na biso yango moto ezonga koenseigner biso mpo oyoka oyo ya koloba à travers na basali na ye mpe yoka nayebisa yo taningo atindaka mosali na ye apesaka ye mafuta eza na limiti te yoka bene bene le Seigneur koma mwana mwasi oyo ya ndumba akomi koloba makambo elekaki après 40 ans kasi akomi korapela ngo epai na des espions yoka bene bene dans le Seigneur en réalité la Bible nous dit place la parole et le Saint-Esprit et sangani place bazo lever Seigneur Jésus-Christ tant que Seigneur en réalité mwana mwasi oyo ayambaki liloba na molimo mosantu kati na ye yango esengaki na ye akoma koloba makambo oyo ye kuta azalaki te yango abandaki na koloba yoka bien aimé dans le Seigneur mwana mwasi asokaki wana te abinga yambi bino nafungoli bino porte ya ndako na nga bokosi ntango bokoya mpo boboma mboka oyo komba mwana mwasi akomaki kokomprendre ke bakoboma mboka oyo c'est que bien aimé dans le Seigneur ntango eloba na nzambe eza kati na yo ntango molimo mosantu evandi kati na yo bien aimé dans le Seigneur okozala toujours révélé la Bible nous dit que oyo azali na mwana yene moto azali révélé bien aimé c'est Christ nous révèle à travers na molimo mosantu ayebaki na kotinda evanda kati na biso mpo toloba makambo ya molimo yango David alobi nzambe alobi mbala moko kasi nga nayoka mbala mibale bien aimé maloba oyo tozali na koyebisa bino nazali na koloba nayokaki yango nano avant nazala mpo biso nyonso tokoti na éternité place oyo totelemaki epai na ye na oyo nazoloba lelo eza lokola nayoki yango mbala mibale yoka bien aimé dans le Seigneur mwasi ya ndumba atuni alobi nzambe apesi bino mboka oyo nyonso ntango bokoya koboma nga oyo nayambi bino eske bokosala nga nini babi non yo no oyambi biso yo kobika abi non nga moko kaka te ebongo libota na nga bayebisi libota na yo tata mama bandeko na yo mokolo oyo biso tokoya mpo toboma mboka oyo soki bakozala elongo na yo kati na ndako bakoyeba na kokufa te kasi soki bakozala libanda makila na bango eketangama na mutu na bango moko soki kufa ekangi bango kasi soki bakozala kati na ndako soki kufa ekangi bango seke makila ya bato wana ekezala na mutu na biso tala bato kende tala eloko tolakisi yo signe oyo ezolakisa ke ntango tokoya a partir ya signe oyo tokosala yo mabe te bazwi corde moko ya rouge batie kati na fenêtre balobi corde oyo yango moto ezolakisa alliance oyo tosalinga na yo yoka bien aimé dans le Seigneur soki nazongi kati na makomi naza kotala bana na Israele kati na Egypte
Avant Pharaon aïbana kotika bango. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Et senga ki babumanyo. Baza makila wana. Bachaka kalip na ba porte. Pour anjo akoya. Akoya koboma ba na liboso. Asa la différence. Asimba oya ba Israélien te. Kasa boma oya ba Égyptien. Pour les Égyptiens baza na sinité. Bien aimé, la Bible nous dit que nous sommes rachetés par le sang de l'agneau. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Et souka ki wana te. Soki na zongi sou na zomona Paul na Silas. Kat na prison. Butumbo mbabanda ko yembe na Nzambe. Mira puze baki na kopuka. Yoka Bible nyezo yebisanga. Sodo abanda ko tala bango. Habité. Nakine ko miboma. Ba prisonnier ba kemi. Pata na mibomi te. Tango ba konzi ba roya ba boma ngakaka. Nakine ko miboma. Kasi Paul ayebise ko boma te. To kimite to zali. Yoka soda tanga zongi akutana ba Paul. Question de bagina salani. Paul ayebise croire au Seigneur Jésus-Christ. Tu seras sauvé toi et ta famille. Yondi mela Yesu Masiya. Ya solo. Ya selibota no edita. Abobika tala raya bi monsi na ndumba. Alingaka bikisa maka yemo kote. Alela kizo pona libota na ye. Po libota mana ye pe bikisa maki. Okotala tango bayaki ko boma mboko ya Jéricho. Bible dit que Josué a eu ce qui a des espions. Ba kende. Ba bimisa. Raya bi pena libota na ye. Des espions naza koloba na tongo ya lelo. Ezaka ka parole na o mulimo mosantu. Parole na mulimo mosantu yango eza kati na biso. Eza na kokanda kwa nano bakokota. Ndako wana ezali bomo ya moto. La Bible nous dit que oyebi te ke nzoto na bino neza molimo. Eza tempelo ya mulimo mosantu. Yo kasi kantango Nzambe azoloba. Ndako azoloba nini? Azoloba corps ya moto. Iloba na Nzambe na mulimo mosantu. Yango eza na kotambo. Ezoloka place nini ekokota. Eyeba na kopesa vie. Bien-aimé dans le Seigneur. À bientôt Christ akoya. Nyo se ko leko tozomona na miso. Nyo se ko lekana misana nango. Eloko moko etika koloko. Lekate. Ezaka iloba na Nzambe. Kilobo zana koyoka. Eza discours balobango à 20 ans. Yango mtepesa ka vie. Yango mtepesa ka vie. So ozali na besoin ya vie. Kangama na iloba na Nzambe. Yobeza bomoyi. Nzamba malamu. Nzamba lingi biso. Yango lelo. Na beteli bino. Où ezali histoire. Ya bato mibalo Josué ayebaki na kotinda na mboka ya Jéricho. Oyo ba ndeki ko kotana ndako ya mwasi ya ndumba. Mwasi ya ndumba abikisamaki. Mboka mba bakufaki. Kasi à travers yama singwa rouge. Oyo ezalaki signe. Oyo batiaki kati na ndako na fenêtre. Yango ayebaki na kobika. Bien-aimé. Biso pe. Toza racheté par le sang de l'agneau. C'est la croix na Golgotha. Asopaki makila na ye. C'est la croix na Golgotha. Alobaki tout est accompli. C'est la croix na Golgotha. Abaki Père pardonnez-les. Pour basali baebi amote. Tala bolingo nzambala kisa. Tala bolingo nzambala kisa. Nani ngwa mukila wala kiso bolingo wana. Poni bozo wela biloga mukili. Poni bozo wela biloga mukili. Bozo na kobosa na. Mukeli nango. Azali Nzambe. Esther na mboka ba bupaya. A préféraki. Apona na roi Cyrus. Po ebaki sa poni roi. C'est que nyonso ya roi e koma. Comment bokomi ko nuluka matabisi? Pourquoi bozo ko nuluka biloko ya pamba? Bozo tika mokeli nango. Atos yango. Biloko na yeleka. Na misana nango. C'est que yo poko leka. Tango yo leka. Oko soka. Alobi jeune réjouis-toi de ta jeunesse. Sala nyonso olingi. Kasi yebaka mokolo moko. Ako benga yo. Pour passer les ambitieux. Oko yebisa Nzambe nini bien aimé le Seigneur.
okoyebisa ye nini basali na nzambe baza ebele baza na koteya bana nzambe eza na koteya nga mpe ye naza na koteya naza koteya kaka bino te naza komiteya mpe nga moko mpo naza prédicateur te me nazali prédication nga moko mpe naza na besoin maloba oyo ezala kati na ngai mpo mokolo na suka namona nkembo na yawe bien-aimé le Seigneur yini moto aza bolingo moto aleki azalaka te biloko bozolanda wana eza nango na ntina te satan aza wana aza moto na lokuta tala mimi bino na makambo ebele moto moko préféra talo ya mokele kasi talo ya nzambe vino eza na maboko ya nzambe mpe moza nango wana eza ya yo te boni bato yango baza na bozwi pourkui bazolongo etumba pema te bazotika mpe bozwi yango boni oyo bazalaki célébré pourkui mbongo na bango esombeli bango liwa te eyebaki na kokende bien-aimé linga nkombo na yo ekomama na livre ya souvenir linga nkombo na yo ekomama na livre ya souvenir mokolo yango oyebisa nzambe souviens-toi de moi oyebisa nzambe nini ye bakosaka ye te aza alpha et omega ye moto azalaki le premier ye moto azali le dernier yango bien-aimé dans le Seigneur bible elobi soki oyoki liloba na ye kondisir motema na yo te fongola motema na yo mpo ntango oyaki yango oyo te eloko nini ezali te okuta mondele yango mpe ye mpe akufaka na ye tokuta mondele yango mpe aza nini ava problème ye moko kuta tokozwa solution te eboyo okangama na misala na bango yo mpo na yoka nzi vie eza yango eza na vie mosusu eza après la mort eza na bamosusu baokende la vie éternelle bamosusu baokende na enfer soki na se kuta mwesi oza na kosofu oza na kokoka te ebokati na lifelo nde place yo kokoka balobi ya un jour de vengeance aza la en colère aza riche à bonté aza miséricordieux mais aza mpe na mokolo na ye akanda ese mokolo ya kanda wana nde na kosambela mpo na yo oyoka lisolo ya mauvais riche te na pauvre lazare mauvais riche alobaki nini père abraham yebisa pauvre lazare amemelanga ntambo na mamai abraham abi biso na bino twana relation te abi tikanga nazonga ata mpo nayebisa baoyo mosusu baza na bozwi oyo famille na nga mpo baya place onga naza te abraham ayebisi ezalaki na baprofete eza na baporte na baevangeliste na badocteur bazoteya soki ayokeli bango akobika soki ayokeli bango mpe te akoya place oyo ezali bien aimé itomba nini eza yo gani ya nyonso ya mokilo ya se mpo mokolo na soka opete ame na aza bolingo alingi ngano lelo topartage alingi ngano lelo alobela biso naza instrument yeni moto azoloba mpo so ezali nga koloba bena nga na bana kotanga nazofungana nazotanga kasi soki nazofungana nazotanga te seki depo eza kati na nga yango nazofungola yango mpo napesa lipa yango to ebana kokabula ebana kolia bien-aimé dans le Seigneur oza na besoin nzambe apambola yo loka ye kati na makomi yoka liloba na yo awapambola yo la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui est riche oyo ezalaka ta na chagrin kote bato oyo ozotala oyo ozokoanvie bango mpe ntango bazomona yo mpe bazoanvie yo eza vice versa mokili eza na maboko ya monguna antichrist esa kote accéléré partout azwi bana na ye par-ci par-là bana na ye baogouverner bazoboma baza na kobebisa baame yango mpe biso bana na nzambe tokanga so monoko te
tokotiki lokanga so monoko te. Po la Bible nous dit oyo abotama ya Nzambe apeshaka te. Elongo epesamela biso bana na Nzambe. Po aza kati na biso aleki oyo azali kati na mokili. Ye nde masi ya Yesu. Ye nde moto azali Nzambe. Bien-aimé liloba na Nzambe yango oyo na molimo mosantu yango oyo soki oyoki yango ekevana kati na ndako na yo ekepesa yo révélation ekepesa yo mpe bokonzi ya likolo. Nzambe apambola place ozali. Ayebi kolela na yo, ayebi baposa na yo, ayebi baprojet na yo, ayokaki yo ntango oza na kolela, ayokaki yo azalaki wana. Ata place nga naza soki otali ngai yo mwana nga moko me nga moko te atutu toko na nga baangelo bakiti mpona nkembo na ye. Abi oyo atindaki apesaki mafuta eza na misiri te. Mafuta ezali soki ngomona loboko na Nzambe okomona yango. To loboko nezalaka mokusi te ezalaka molayi. Na pamboli esika ozali, na pamboli oyo ya mingi. Bible basali biso lokola bapauvre. En réalité toza babola te po kati na biso tokoenrichir bato ebele. Ye aza bolingo aza Nzambe. Mpe mena esengo naza nango na ntongo ya lelo ndenge ngano topartage oyo ezali mateya oyo. Rahab abikisamaki na libota na ye mobimba mpo ayambaki ba des espions kati na ndako na ye. Lelo ba des espions c'est la parole oyo ezali na molimo mosantu oyo ye lelo kati na ndako na yo. Eza na besoin ekoti ezwa esika po ntango bakoya koboma mokili oyo oyebana kobika. Bien-aimé abia koya lokola moyibi. Moto ayebi mokolo azali te. Ekoya mpe kaka sikoyo po aza Nzambe. Okanga motema